sécurité est la macasse na kati mboka na biso pour éviter ba accident onyoso ezonga la mbala te kasi to kosenga kaka na la police akanga ta moto moko awa amema mutu oyo anatanda kozela ba engin mais est-ce que vous signalez déjà na bourgmestre na mutuka bazaki na ba moto ba kosi ke otuti biso atelemi ba kotele na mutuka ba leve ba betie ba sale ndenge bozo mona wana ba ke kobwa ke na campus bi pa yo wapi toza na point chaud na zamba koyoka mutu azaka azala kata koganga population ba sale tokei inter Voilà, mbote mama. Bonjour papa. Mama, kota la likama o ndeko na biso akutani nango, okoloba nini na bakonza mboka na biso? Tokoloba nini na bakonza mboka tokoyebisa kaka ba renforcer sécurité, sécurité na kati ya mboka parce que mega marche oyo ekangami na biso ba mama esika tozoteka, tomoni mutu oyo jusqu'alors azolela pasi na degré kutu pe azosenye maki
makila na zolo donc solution exacte ba bengi ba enje balobi tokoya makoya er nini tanke mutazo senye yango wana tozo senga nde na bakonzi ya mboka bameka ko renforcer sécurité surtout ba chauffeur oyo bazoko bazo tambusa ba enje ba chauffeur wana bazana risque makasi na mboka na biso basali nde ko na biso musala moko ba be ya makasi tokosenga kaka na la police akanga ta moto moko awa amema mutu oyo anatanda kozela ba enje. Mais est-ce que vous signalez déjà na bourgmestre na biso ya commune yanga ba pa yeba makambo zone to ebite biso tosenga nde na la police oyo aza sur place amema muninga oyo papa oyo aza papa bana amema ye aketika ye nanu na hôpital wana ke tozala kaka tozoloba me mutu koto azosenye. Voilà, et ça est le moment où tu as déploré, tu as continué à rappeler Bino. Ah, tu as allé dans la commune, il y a un notamment dans le commandant Silo, Yelo Oyo, il y a les gens pires, aux à côté à campus, bangonde y a des interventions pour na koya besoin de commémorer. Et ça na longoni ya ba kondio bozo mona ma pinga ya mboka na biso ba policier o bazola la te butu moi tango ko kende ko luka ko sala ba intervention mokondi. Est-ce que moi lilo ba kolobe zali mbote mokondi mbote nde ko nangai mokondi ba ebisi biso bino ba tubo intervenir na ka o tengito ba nini le kaki nde ko oyo akende ko tika ba patron na e na victoire na retour na e aya komi na sendwe nde bi payo wapi akuta na batu mabe ben civique bakotele na mutuka bazaki na ba meto bakosi ke otuti biso atelemi bakotele na mutuka ba leve ba betie ba sale ndenge bozo mona wana bake ko bwa ke na campus bi payo wapi toza na point chaud na zamba koyoka mutu azala kata ko ganga population ba sale to kei intervention to kuti bakangai bakange basinga to kati basinga lokole zaki ba 0h ba 1h ba 2h disons c'est pourquoi to garda ke na tongo a se retrouver to tunie bipayo wapi osalaka ndako eza mosika na changu ndamene biso place asalaka me tozosenga nde na bandeko ya benje bayeba ngonga ya kolibere bato ya misala ya mutuya bayeba ngonga ya kolibere bato tobengaki deja bango kala me bazoya te soki koexplike musala kitoko bosali ya malamu bino bozali na unité nini biso tozali ba legionnaire toza bana manya toza pa general manya toza na leni legion intervention rapide siège na biso brigade eza na kasavubu batalon eza na kamobutu yango nde tozozela bango baya rapide akende hôpital po abandi lisusu kosene eza penda malamu te longoni ya mokonzi na musala kitoko oyo bosali mais estceque bokontakte babourgmestre obe baautorité oyo baza pembeni ya po baosala intervention tobengaki deja mokonzi oyo aleki biso oyo aza na juridiction oyo major aye abengi benje balobi bango moko bazoya le reste wana ezali na bakonzi ya juridiction oyo ye azosalela musala bango nde bautikala biso ya biso ezalaki tosove bomo ya mutu ase retrouve na kati ya bato po akende na hôpital musala manya atindela biso yango wana longoni ya mokonzi tongi toyeba bino su bozali unité nini biso tozali unité intervention rapide legion pire ekumbamaka pa ya nani epa ya général manya général maya manya mokonzi kombo na onani ngai kombo na ngai Silo Yelo na kolege na ngai papi bakala ye oyo bozomona toza na ye pembeni lokola général atinda biso mpona kokotisa kimia yango nde omoni toza ya kotelema esika mpona kimia ezala ndeko ase retrouve longoni ya mokonzi totika na bayimboka population baloba batemoigne bino deja bosali musala na bino longonia merci voilà j'espère que bozwi ba intervention oyo ezali clair bakonzi na biso baexplike toza koavance mbote mama voilà regardez même la population ezobanga toza koacheminé na bino bokende komona ndeko esika azali en tout cas esali epasi mingi kotala makambo oyo eza koleka awa na république démocratique du congo tozorappele bino tozali awa na commune ya ngaba na commune ya ngaba na route kianza oyo ememi biso na rond-point ngaba kote oyo ememi biso na
kapela eke na biso tina ba victoire événement o eleki awa eza vraiment likambu ya koloba na ba konzamboka insécurité eza makasi toyebi ke ba kontina biso bo lancer ki opération panthère noir o toza ko féliciter toza ko appuyer mais loko to kosenga et to meka un peu ko renforcer sécurité wana po et ça la bien toza na confiance na la police toza na confiance na ba konzi ya mboka na biso tuka mbote papa mbote mopaisao ndeko to moni yo awa tongi to ba nini zo le ka awa toza ko mpa te ba makambo ba ndie ba ko mo sala toza ko mpa ba te eza na chauffeur ya ba ndie abimaki eza ba ja ba ndie ba zo mona biso kwa ba zo ba na mboka oyo toza ko mpa te mindele ba uti na mboka na bango ba yo mona la biso na mboka oyo siko ba konja leta ba zo tala pe ba zo mona kama ndie toza ba zo mindele ba zo sa biso boy eza bien te to se peripeter mais ndeko nanga est-ce que ba ndie vraiment ba ko ki ko tinda mutu o ba tindi na mbongo ba tinda soso bat bagende ko agresser non eza ba chien na bango bazo sala ndie a jamais oui ko jo mbongo na ye lokola eloko eza na ngabe pa biso eza ne loko pe a malonga te eloko bango eza bi loko a chere maya ba teka ka meme maya 500 pa bango a wisa jamais ba oui ko tinda mutu na mbongo na bango te non problème même chez ça ko ta le loko e komeli ndeko o lo ba nini pona insécurité oyo tozo traverser na ngo tose nga ke bakonja leta baba ti andiko na biso ba ndie ba ko sele makambo non ba ndie te pourquoi yo kanga bila na ba ndie tongi to yeba pona insécurité zo le kana mboka yo ko senga na ba konti na biso nini insécurité za biso ke bakonja leta ba tele mela minde ba ndie ba ndie ba mo ne la biso denye ma e loko yuto le kawa vaccine de ko to moni o za plus mbote de ko we mbote de ko to so nga na sima pona insécurité voilà kota la makambo o ele ki o ko loba nini na ba konti mboka bon nga premièrement ils ont le passi en tout cas yo ça on dirait je appartenir du sauté na ça sinin na le baba pour na nini muto yo a suku na minute yo to yebi kouté mais ce qui est vrai ba tout bazar aza maboko à la police depuis rien qui ba lobi une heure de temps to mona police ba ça en major aza awa mais et là il faut faire ba ça là il faut ba même na nous na hôpital ba passer na premier soin mais jusqu'à preuve du contraire yo na mo benda pema to yebi tenir yo comme il a la police on ça le côté bango pe ben dia parce que ça accident de la la police c'est dans Salim Moussala qui a zwin de ko ayego memaye na société ou attend à ça la rabonne aux condamner la police pourquoi tu as condamné la police sincèrement ça c'est na mon général inspecteur de la ville papa Kilimba Limba là on condamné la police pourquoi parce que Moussala la police c'est qui que non a soyé aya meme la Moussala Moussala la police c'est là qui a soyé côté ba jula qui est wana na état wa zala qui a pas c'est ma première soin à santé. Soit que l'hôpital va passer, ma soin à santé, tu es en état de l'obatier. Non, c'est un hypocrite. Oh, ma mine en bas, signé, ma salle est en côté. À ce moment-là, ma coquille collante là, ma juge, ma coquille collante, ma banane, ministère public en collante là, mine en bas, mais autre au monde, et puis ça passe. N'a pas ça qu'au long à Congolais, n'a pas ça qu'on a évité son arôle au banni. Continue. En tout cas, merci de vous, maman. Aux ailes de vous, papa. Nous t'avons bien là. Nous t'avons d'un grave malade. Papa me mène à l'hôpital, bah ça va gérer. Ma ramana m'a rendu la cime, mon tout ça a eu problème à l'eau couva awa. Et là on y ne se ouvre mais la papa me mène à l'hôpital. Bah soda mi ibis, tu vas aller l'endi. Non bah soda té. Non ça bah soda té, s'il vous plaît ça bah soda té. Totuni yoko senga na bakonzi nini face ya réalité oyo. Mala senga bakonzi ba ye ba kala likamboyo. Ba me mamutu na hôpital. Nga susi nga za ba me mena hôpital po nda za bonga za grave. Voilà, merci beaucoup. Ndeko pusa ni to mono za likamba koloba. Okoloba nini face ya réalité oto zo ta avec ça on na mboka na biso. Réalité oyo to ta version on na mboka na biso en tout cas et ça la passe pe ma wana mité ma na biso. Et là le bosse peut ko senga pa ya ba indien na biso ezali que ba ye ba rapé ngonga nini o esengela ki esengeli ba tika ka bande ko na biso ba travailler et pas na bango parce que ko tika bango ba air tardif yo sala mala mute bande ko ko fa ba oso ba problème moko ya ndenge na ndenge pe côté ya sécurité ya mboka na biso et pas ya ko commander de la ville mon cher Abdes Kilimba Limba ay ba ya na osunga biso pe ete sécurité ezala makasi na kati ya mboka na biso pour éviter ba accident onyoso ezongela mbala mbala te ozongela onde ko ozongela o Joël sur la biso
ba image comment est-ce que binombo bozo mona ndeko za en cheminée la police ezo memba ye malembe malembe pote ekende naye ndeko sala mwa mbangu pour rien rater to moni ba ndeko na biso à la police ezo sala musala pona ko luka ko en cheminée na en hôpital to moni intervention Joël to rater ba image te ko sala bien to moni vraiment intervention à la police basa ko cheminée naye qui non na hôpital maman ko empêcher biso maman. Tout moni intervention à la police va continuer de qu'on a mutuka pour la malembe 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 beaucoup de gens malade malade à côté d'un tout moni bande qu'on a mis à la police mais ça va cheminer pour la reluka comme maïna hôpital voilà et ça lui passe comme on a événement oyo et les qui a on a commis ni angaba en tout cas binomoro bosol dans la image na temps réel n'engeni ni baza pour cheminer na de baké na e na clinique baké na e na clinique tout moni ben dia peu baza na kati bango e baye sur la biso ben dia bango e baye ba cheminer na e na clinique tout moni ben dia baye ba cheminer na e na clinique ne kwaza en cheminée dans la clinique pour que nous recevons soin mutuka yangoyo et kei en tout cas voilà je la mis sur ma image voilà ndeko ndeko yaka ndeko voilà yaka yaka ndeko yaka ndeko ni ne leki papa ezaka mo urgent ba indien ba sala ka super marché yangoyo bon biso to fukanga ka sponga na travailler na bango to kanga ka moins 22h30 na 22h30 oza travailler ba indien oui na travailler na bango bon na sendenge lekeli to monite mais ndenge to zoko imaginer comme si ba criminel ba bandeki deja ko landela bango bo ba criminel ayeba kiteke ba indien balala na vie donc comme si balandé la kinimbongo mais ba comme une victoire ba moni ba ndia ba kiti sambongo donc moni que c'est mbongo est-ce qu'il peut chauffer chauffer alors c'est amou tout na ville donc atiki ba indien na victoire sima akende na ville donc ba criminel ba landé lindé na nzela ndé ba zuyé ba calé mais comme ba indien ba renda ko tika mbongo bozala ka compagnie na ba police té bon ko tika mbongo ba te ba te sala manga ngé ni po te ba te er mbongo ke na na er mbongo tika la donc et ba biso mongwe kenda ka sobe tika la ah biso te barate biso ka so bakangi biso to kenda biso donc ndenge mbongwe kenda ka te bité so ki mbongwe izalaka so nga biso to longwa ah na prince to kusa la kuna bandeko ba pesa témoignage na bango na ngambu na ngambu voilà vous voyez la population vraiment azan na soif ya ya koloba population azan na soif ya koloba pour un événement oyo et de qui oyo vraiment to tika population a s'exprimer librement par rapport ya événement oyo ndeko to Mbote ndeko Mbote to ngito ba travaillera na travaillera et se passera ndenge nini soki ba lingi ndet pake ndeko ko bomba ba mbongo na bango po na kotala likama o ekomeli ndeko apparemment za ki sécurité te telo esala ka awa ongana o capacité zani bakanga ande era mabe et puis tant bakina bakinda sans sécurité on comprend donc bakina ko tika mbongo sans sécurité mais oui tant ba on ba kanga biso tozala na biso wa so bakangi ba koti bala na ba na ka biso tozaka na bango so ba démarrer car ba nyatika prince bana biso to tika na biso ba sani ni ba kei mais bino boza ba sécurité tozo mono la parce que bazaka na confiance na bino te pourquoi wana ande na comprendre na te biso tika biso ka to sécuriser magasin ba nini wana ba mba kina na bango so kotala likambo e komeli ndeko na bino chauffeur oyo okoloba nini na bakonza mboka te ngape na esali nga pasi makasi mboko toza na insécurité makasi et puis en même temps ba mo ba enye ba bongisa PR na bango ya okanga et puis so ba kende ba kina na sécurité ko ezala bien ba za pe na chauffeur ena ni na policier atana de sécurité ba za pe na mundu ipo na oso po na ogade bango bien mais to mona ba policier ba zalaka po na ko sécuriser ba kenda ka te ba accompagner mbongo ba policier toza na bango toza na bango to tika pe na bango ame ba mba zana mundu yute ya okina bango ba mifo ba zwane ba minduki ezala awa so ba kende ba kina na mutu zana munduki ko ezala bien nde tele oye komeli yo so ba za pe na mutu zana munduki me mata ba tamba linga po sante ba linga muna peke ma beza na ngwana me nde ba zana munduki te ya onde komeli nde kuna biso esali nga pasi makasi merci nde kopona témoignage na en tout
tout cas, il fallait vraiment passer dans les Kambou Oyo et combien de grands. Tu as rappelé à tous les commis dans Gaba. Merci beaucoup. Tu as rappelé à tous les commis dans Gaba. Commis dans Gaba, na route Kianza. Route Kianza Oyo et Memi Bisso, na rompant Gaba Kotoyo et Bimisi Bisso, Kapela, Ezo et Keboy. Nous avons Bisso, Bazoa Kimbongo Awa, Banaye Kokende, Bazoui route Kianza Oba cheminé, ba commis na victoire. Bakabouani na benzie, ya kei place a genda goti kambongo na bango te ebite ne likama ezuela ke kuna ba kriminel ba dagi volandae ba landi ba agresse ba botolie mbongo et puis ba juye ba kangie ba singa ba ke goti kaye na campus kuna ba sundolie ne ba la police o ya les gens pire o ya la police ezuinde ko et komi ko interroge ndende ko apesi ba precision ma ramenya sto alobi asala ka awa tinde bomoni la police a memie awa a tikié et soit qui m'ont na souka na ngoto moni pe ba india ba ye ba memi ndekoti na clinique universitaire et pa yo pa ke kozwa ba soin mais biso to rosenga na ba konzambo kabou biso to za population to za soutenir bango to za tambola na bango ba me ka un peu ko renforcer sécurité to monaki idée a malamu ba soit qui initiative ya ko lancer opération panthère noir o to za ko encourager o to za ko travailler na bango afin bazala na ben formation nyo sa pona ko tsa sécurité donc oh nyo sa tout étali sécurité à peuple congolais il biso to soutenir yango to zo linga makonza mboka mais quand peu ko so na ba commanda ba renforcer sécurité parce que biloko a boza ko prouver que insécurité ezali kaka en tout cas population a se peli na ngote ko tala lelo ndeko a juika aza papa ya famille aza na mwasi na bana ko tala lelo tam su ba salaire na bango e ko kokate a rejoin moi tam mulai na ndaku et que ça l'a vraiment passé bien mon bon population n'engagne pas réagir n'engagne pas témoigner natina il y a événement au rester branché na basite na biso nous c'est tout pas pour rejoindre émission oyo et que ça la biso malam mingi mais pas posant les camarades là bas oui regarde les camarades là en tout cas t'as la passion biso ton somme on en a katamboko moninga bah indien bah ça nata oyo y'a aussi les samosala bon bah si les samosala ba ke nroti kambongo na bango bango ba ko sela te butu ba me mamutu tala moninga na biso ndele ba sale mabe chiko aza na bana na ye etike za malaba.